Merci na bino nyonso boza branché na kati ya GKL Info News. Kolamuka, kolala kolamuka lelo tozwi sango ya pasi vraiment ekweyeli ba Gaulois tout na jet set mobimba. Sango ya pasi ya Guy Gola atiki biso pe à son âme. Sans plus tarder na kokotisa invité na biso Yannick Kaboye, towana ye na masolo ye ma plus proche ya Ferre Gola quoi. Bonjour Yannick. Ouais, bonjour frère. Mbote pe na ba abonné nyonso ya chaîne oyo, ba Gola, ba Golas, ba Gladiator ya partout dans le monde. Donc voilà, kaka nde oti oloba, toza vraiment na sango mawa, oti obungisa l'un de nous, l'un de nos musiciens si, si. au sein du groupe Jet Set à Ferre Gola, au nom de Guy, Guy Gola, petit frère propre et artiste Ferre Gola, oyo bato tu bayebi, atia ba vocal à succès au sein du groupe. Si, si. Il était souffrant un bon bout de temps et tout, et lelo Nzambe oyo apesaka souffle de vie a retiré yango. Donc voilà, Guy Gola vient de nous quitter, akufa lelo na ntongo et tout. Donc voilà. Mais sikoyo nangi natuna, mpo malade yango esali combien de temps? Mpo tomonaki heure moko akendaki na église, tomoni heure moko akendaki na église, mais sikoyo tozwaki su suite te. Abanda kozwa batraitement, esuka eye osuka su na liwa. Mais nayebi te ezalaki malade yango ya durée molai. Nde moko ya biso tu totalaki, parce que eza makambo d'abord faut toyeba, il avait une famille. Komoni bamakambo ya famille ya bato, malgré biso toza bachroniqueur, toza na kati Si, si. bacommunicateur officiel ya Ferre Gola. Donc Yannick Kabwe parmi bacommunicateur officiel ya Ferre Gola, bien sûr. Mais makambo ya famille ya bato ekóma mpe wana, ekomi lokola vie privée na bango. Biso tokoyeba te, tolandelaka Guy yango azalaki oyo basalaki boye. Biso toyebaki Guy, to baomona esu te, toyokaka baobela. Ça fait 4 ans, ye moko alobaki wana ke Guy baobela, ça 4 ans déjà, ye moko alobaki na église. Donc on était tous surpris ya omona vidéo oyo ecirculaki mama ya okonda mponga jour asuka namona Guy ezala na code bar. Ah, Ferre akoma répété na lingwala na code bar nde ezala jour asuka, ezala na 2001 si je m'abuse, 2002, 2003, 2004 et 2003, donc 2 ans. Ça bani malade seka bandaki avant, mais kokonda ndenge akondi bongo ba 2 ans. Ce jour asuka nga namonaka, si je m'abuse, 2001 ou bien 2020, babilo mwa bon 2021 plutôt. Ah, 2020. 2021. 2021. 2021, entre 2020 ou 2021, babilo mwa bon nde ezala jour asuka nga amonaka ayaka rep, ayaka pa bani maladi et tout, voilà. Mais akosala ke toperdre bacontact et oui et tout, je sais pas soit ça a changé numéro et tout. Donc voilà, après toomona vidéo oyo basalaki ye, bato mosusu balobaki eza ye, mosusu baloba eza ye te. Guy déjà atiki biso. Donc voilà, eza pasi, eza vraiment pasi na motema koperdre jeune. D'abord c'est un jeune, oyebi biso nyonso Guy Digital aleki na ba 40 ans te, babilo mwa bongo. Donc voilà, atiki biso trop jeune. Bon, pasi kaka na motema. Ferre Gola, mes condoléances à vous, notre président Jésus de Nuance. Et puis na profite à l'occasion ya souhaiter bacondoléance na la maman Marie Makese, ya Thierry, ya Thierry Gola, ya Orly Gola, famille Gola mobimba, bagaulois, bagauloise nyonso tokufeli. Donc voilà, tozali na bamakambo ebele, bavolume de fale bima, bastade de martyr et tout. Malgré toyebi biso nyonso congolais ndenge atransformaka makambo, congolais ndenge aextrapolaka makambo, congolais ndenge alingaka buzz na actualité, toyebi ke ekóma nango sujet moquerie, toyebi yango mpo ebandi déjà. Ebandi déjà, mpo yango nangi natunaki. Ebandi déjà, balobi stade de martyr ele Guy Gola. Est ce que eza bongo? Yo olobi kutu abeli mwa temps ebele, banini bayebi yango te, mais baye koloba mama ke au stade de martyr yango wana Guy Gola daye mpo bosala plein. Bon, nayebi te, est ce que eza vraiment bongo? À mon humble avis, ben, je suis pas là pour répondre bato wana mpo bakoloba na bango kaka. Si, si. Mais moi je sais ke bato nyonso bayebi ke Ferre alansaki ke akobeta stade jour ayaka mbula ebetaka, ezalaki année passée. Si, si. Nayebi te so bato bakocomprendre. Ezalaki année passée, ezalaki année passée avant wata beta. Ntango abimi prison. Abimi prison année passée. Si, si. Wana Guy abelaka déjà. Ah ouais. So ezalaki alia ye mpo na stade, so alia ye mpo na stade, Guy aza moto o Ferre so alobaka alia, alinga alia, c'est ça, série ya laisse-moi danser. Yaka mbangu, sera na Ferre na azwi mbongo te. Sera wana Ferre producteur ne général d'Abira, Ferre asala album A na Brazza. Sera na Ferre na azwi malare te ke ndenge akomi nango lelo, bato tu bayebi. Ferre aliaki te, à combien plus forte raison lelo Ferre Gola aliaki? Non frère, na famille ya président moto akufaka. Même na famille ya roi moto akufaka, na famille ya Yesu ku moto akufaka. Malgré tout, Yesu akendaka oseki, c'est pas Nzambe, mais quand même liwe ekotaka oyo ke Yesu akenda aloba ezalaka Lazare. Lazare, masa na ye. Donc mutu na ye kuta daye taka oyo masa Yesu modaye. Malgré tout aselisaki masala ye ni ese vie Lazare banda nayebi te, vie Lazare azalaka ti lelo. Azalaka ti lelo te, aleka kaka. Malgré tout atinda asekaka kaka. Mayaki soki odaye, donc elakisi ke camarade ya Yesu kuta daye, mutu to asala nini? Aleka kaka. Sikoyo ayaki akufi, eza ekomaka moke Ferre alekisi ye. Bon, je sais pas, nga na oloba na nga, nayebi na nga vie ya Guy privé te, nayebi na nga vie ya Ferre Gola privé te. Je suis pas là pour peut-être koya koloba makambo ba vie privé bato. Mais Nga nayebi ke moto abelaka, moto akufaka Si si. Et puis voilà. Nayebi te Ferre Gola, président Ferre Gola, mais est ce que akokaki kozwa ata Guy Gola amema ye ta na étranger, yaki kozwa basoin ma oyo ma esengeli te? Mpo nde akondaki wana déjà bima ye na écran, bakolandela ye te maki kozwa basoin ma approprié. Ben, je pense que Ferre Gola, après tout ça, ça l'émission, ah, moi, là, parmi les communicateurs, je ne peux pas venir à la télé dire des choses que je ne maîtrise pas non plus. Ferre Gola, on est à la télé, je pense que toi, bah, Pandisango. Si, si. Conférence de presse, c'est ça là, avant volume de Bima. Ferre Gola, Kalaté, avant bande émission, avant na média, to bon, bah, question, là, tout, non, Ferre Gola. Mpo na nini Guy Gola voyageaki te? Mpo na nini? Mpo na nini? Mpo na nini? Pour le moment ngai yani kabwe tomonaki akomi gravement malade, lelo Guy akufi et je sais pas pourquoi avoyageaki te, pourquoi asala boye te. Alors naoya te nalobaki o te, fallait boye asala mponga mpe natuni Ferre te. Président Jésus de Nuance, pourquoi? Bon, toyebi te mpo totala biso nyonso ki alobaki malade baomonana te, alekaki epa epai ya Mukuna. Eh, Mukuna pasteur atelemisi Mukuna, ye. si, si. Nde balobaka balukiluki malade, mais moto akonda malade emonana te. Donc je sais pas soki na poto nde malade yango elingai emonana et tout, so ezali peut-être maladie moko spirituelle ou peut-être des choses comme ça, là je maîtrise pas. Mais entre guillemets, so eloko na koloba, toza na pasi au-dessus de en dessous de tout ça, toyeba ke toza na pasi. Tokufeli ndeko, bato bazwa yango kaka ke bazwa yango plutôt na bandenge nyonso oyo baolinga bazwa. Oyo amoni ke azwa yango ke Ferre Gola moto asali, tant mieux pour lui. Oyo amoni ke azwa ke ndeko na biso, eza tout le monde est normal mortel, akufa. Eza normal moto akufa. Ferre Gola aza na puissance moko te ya kokanga souffle de vie ya moto. Et puis Ferre Gola aza na puissance moko te ya koatténuer bavie ya bato. Donc yake alobaki: "Ah, kabo eloko asali nga boye, na bomi yo." O Guy lokolo osali nga boye, na bomi yo. Non, Ferre Gola azalaka na pema, azalaka bapema bato na maboko te mpo akata bavie ya bato. Ah ouais. Je pense pas. Liwa eza mpona motu tu, Nzambe moto atyango ka tobotama, tokola, tokokufa. Donc ere liwa eye et puis voilà. Nayebi ke lelo Congolais, mpo Congolais TikTok achange yango, mpo Chinois aza TikTok mpo atekela biloko nde tomoni neyema business. Chinois so aza neyema business na ye, atya TikTok mpo biloko nekota. Eteka, eh. Mais Congolais akomi son ya basi Akomi son balonga makambo bilamba. ebele, eh. Congolais change ani? Toyeba Mundele te soki asala biso baoluka YouTube, mabala ou koma. Asala biso YouTube mpona alongola mwa moke pauvreté, mpona mpe bato ebele oyo bakenda kosenga, kotya bakosenga bademande na bachaîne ya minene, bazwa bango te. Quand même avec YouTube akomonétiser chaîne, akomozwa lar nimo. Mais Congolais baolango ekóma nango kota kofinga bato, kota barèglement des comptes. Danger. Congolais koma na tala bavideo moko be film moko be dei moko be batya yango na bafacebook, aotya ma make up aplein, donc ape matanga. Donc ye ntina koyo te. Et puis Mawa mosusu eza te. Asala ma snap e na ebembe, ebembe elali. Ebembe elali. Asala ne snap, donc mpo na mawa esi omona moto akufa. Moto asoki asala accident, bazofilme nano. Bafilme nano, Oleba mais ya kosauve nanu nano moto. Oui, yango Ozo wana. comprendre? Donc elakisi ke Congolais aza motema mabe, motema mabe, motema mabe makasi. Yango omoni sur tous les plans makambo na biso eza révolue te. Tolobi ya Kabila ya mabe te, tolobi su Fatshi ya mabe. Ata moto mosusu ayeba balobaka Ata Boketshu wana so babi, bon, ça va vie. Boketshu oloba to yaka président. Donc Ka ve eswana moto aloba suki aza ah, mabe. Donc congolais toyebi na biso eloko tolukaka te. Eloko alukela base, tolukela yango base te. Congolais alala te, tolamuka, tolekisa une semaine, toyoka o Manola kitoko alobaki, o Manike azongisaki, o Kisi Njoko asalaki o. Donc congolais alingaka base. Eyo tombe sikoyo, Ferre balingaka bango ye te. Yango sikoyo moi tobangaka. Banaye balingaka ye te, bagaulois. Balingaka Ferre te. Bacongolais, mais bagaulois mpe partout. À part ka bagaulois na bamélomane mosusu. Bon, na rectifie mwa moke, c'est pas forcément tous les Congolais. Si. Bon nombre bacongolais, peut-être bafanatique, peut-être ya artiste mosusu oyo basupporta peut-être étoile Ferre te na voix na ye. Po Ferre Gola kutu, à part umambaki obi actualité bima elobi ke concert eya te, babimisi na panneau ya FEPAM so mabiloko bitumba ebunda. Mais est yo moni journaliste, po toyaba un bon journaliste aza moto azwa information na source. Na source, il faut qu'il y ait na source. Ok, vraiment na stade des Martyrs, kotuna gestionnaire ya stade. Boke te, mais bobimisi. Na bino okoti na cyber, ofalsifie nini mobe ya lokuta, obambi, otieke o jour wana festival moko ezala mamba bitumba. O Ferre Gola sila, o Ferre Gola toyoka de tout et de rien na matoi oyo. Ferre Gola abeta so baconcert na kini te. Siko Ferre Gola abeta concert, ndeko nanga. Na bamusicien te. Nabia yaya, napesi net exemple, napesi net exemple. Bodi oyo nalati eza yanga ti nalati onsu lobi kaka na nzoto na nga, nasokola nalati onsu lobi wana kaka na nzoto na nga kabo nasokola osusu. So yoko moyosanga okabo ya nini na nzoto na avantage nini yo oza nango? Nga so na change lamba. Sikoyo Ferre abeta concert ou pas, donc baconcert tout Ferre abeta na vie, bambongo wana ekenda mpa bato wana. Parce que se Ferre abeti concert, bato baloba akatela bango ba 10 $, ba 15 $. Moto asala eloko na moment opportun. Ferre Gola babeta ne concert, est ce oyebi ke eza na baartiste oyo bayaka kobeta baconcert, ye moko asali coproduction? Si, si. Coproduction, cela veut dire asangani, nga asangani na yo, ah ya ya ndeni yo tya mwa 30 000, nga tya 30 000, to invité na biso bato, tondimaka ya perte. So oza mutu nango, osala nango concert ekoma yango ya bapro master. Mais kala toyebi concert, concert eyalaka yango. Moni l'une des raisons Ferre Gola ndima baconcert bindimela te, oyaka teke o 30 000 concert, 20 000 concert, 10 000, 5 000 concert, toujours biso obeta concert ya 1000 $, po yebi valeur na yo te. Ere moto ana succès na moto na mai na nini tu ndenge ekende, fo salela yango, lela yango. Nde Ferre Gola oke femua le 24, le 24 avril eza jour papa bakufa, voilà. Mais lelo ve na biso asalfa abengisi ye, atie pake na g po ve asalfa koma prêtre na Côte d'Ivoire wana, on dit premier gaou. Bango danger. Koma prêtre, koma producteur monene. So lelo Ferre nde apemi bongo, opeseli mosu contrat moko, ele mosu ya 10 000 balles, po apesa mise combien, po azwa combien. Affaire lelo baa baartiste moko oyo lelo aforçaka te, c'est pas un suiviste, aza na besoin babese inutile te, aza na besoin te avase affaire efa beta 1000 concert te, po baconcert Ferre Gola ekenda inaperçu te. Po so tobi totala baconcert ya confinement acoustique, eyembisa, ebimisa baacoustique. Ebele bayemba mpona yo soni te, babeta na 2013 acoustique ya liboso. Toye na concert uti obetama Adela Gombe, soirée lipanda. Ferre Gola na baconcert archive, mais ena baartiste ebele abeti stade, vidéo officielle ya te, abeti Bercy, vidéo officielle ya te. Mais nous, on n'a pas besoin de ça. Toza matanga, sommes éprouvés, nyonso baloba ekota ya lokwa ke nga so mpe ezalaki, so ezalaki mpe ngai ya nikabe nakufeli mwana ou bien leki, balobaka bo azwi mpe azwa succès mpola mosu amata mpona boye. Voilà, lelo sikoyo Ferre Gola balingaka déjà ye te, epa badétracteur baloba nyonso baloba, nous sommes prêts, biso bagola ku Ferre Gola ayembako nzembo moko esala mesala na baku. Ferre Gola amesala nde na baku, bafinga amesala bachoc ya problème te. Elonga nga nayebi ka Ferre Gola nzambe te, ana monopole bapema bato te. Si, si. Donc c'est un peu ça. Merci vraiment, Yannick Kabwe. Sikoyo dynastie, Gigola ayemba mpe na dynastie, atiaki voix. Kota na motema na ngai bomo kala mboma makala konki na nyama makala osepelisanga kala momikala konki na tafuna kala sepelisanga kala. Nzembo wana basalango, basalango clip te, mais efutaki nzembo ya mama na chambre. Ebimaki na première volume te, ebima deuxième volume. Ouais, titre yango eza Kikala Konki, ebima kala te. Awa le padre opanza voix, Gigola ayaki, mama mpe ayembaki. Ah, Guy Digital. Mana ba vocal ebele bato bayembi bango bangomba bilengi eza yo. Vrai vocal. Mwana mama vrai vocal. Na trône na nga. Yango na lela ngo fort. Nano bazoluka nga. Aya wana. D'abord wana natumbi bedo na pompe essence. Eh. Ah. Natumbi bedo na pompe essence. Aya susu na eh. Ya gola soki ozalaki bouchon oyo ezangi bute nakota pano lokola poussière natia siège na se ya mai légende ekuba fisto kombadio aya mpe aya eh, na tantôt plutôt pole absence malili na ndoto na ngai na nakoma na ngai Eya fote mpona yebi biso toza lokola mapasa bone na nga toms antitero esengo na ngai joel desert cardiologue na nga kiki mofuta aya mpe aya bavocal ebele di digital. Atia combien de chants? Atia combien de chants? Atiki nzembo moko. Nzembo moko. Landu bayaka chant. Ah oui. Hein? Oui. Calendrier c'est lisusu ah, ouais. Guy Digital. Ah, ouais. Donc voilà, paix à son âme. Toza na matanga babi tolela na oyo baolela et oyo pa moni ke akozwa matanga Guy Digital pour raconter de n'importe quoi parce que là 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 si Guy akufi moto ayeba esika Guy aovanda te. Si Guy akufi motu moko te alukaki esika Guy aovanda mpasi abalade na pene ya Guy. Si Guy aovanda aokufa aobela motu moko te alukaki aluka Guy asala interview parce que soki Guy azali na problème na Ferre alinga asala bainterview azalaki en vie. Voyez, c'est tout un ensemble de choses. Faut tous intelligent congolais aluka beze esika beze ya te. Et puis voilà, bamisusu bakomi sur un sujet monkeri ya koseka, mais 18 chakunda koseka te. Merci vraiment Yannick. Nabosani te na nsima caméra Dorian, nabosani te Trésor Kama. Ouais, Trésor Kama de Lille, prince de Lille kaka moko. Nabosani te Joël Lubula, américain pion ya Nzambe. Nabosani te Sandrine Kambu, nabosani te Pati Kambu na kati ya Belgique wana quoi. Nabosani te Anacleta Bolela na kati ya Angola, nabosani te Carmel Bolela. Yannick, sikoyo bapréparation ekatani ya stade ekatani na mwa moke dynastie bokozela bopusa na si date eza susu nde bolobaki te le Ben, je pense que le padre auti kotia message à Guy. Quand il a message à Guy, bon, vous allez informer de tout et de rien. La page officielle artiste. Et j'ose croire que ekoki mpe un peu mwa ralentir un peu mwa kobouger mwa programme moke mpo moni tokosala te ke non, voilà, ndeko akufi, biso tokofestoyer, ndeko akufi, biso tobina, je sais pas moi quoi, je pense pas non plus. Donc ezalaka mpo makambo ya Guy nano eleka et puis to revenir na moto nde balobaka. Déjà semaine prochaine fait bapano emata mpo na stade de mardi, il fallait déjà affiche ebima mpo na volume 2. Je pense que nyonso ezala reporté na moment moko ultérieur et tout. Et puis voilà, tozela kaka biso nyonso miso na biso ezalaka braqué na page officielle artiste, tozala biso informé de tout, donc tozala biso calme. Merci vraiment na ndenge nayambaki yo. Mwa bambote kaka, mwa dédicace, bambote na oyo banyonso balandi biso na Tika Info News quoi. Vu que toala matanga, je préfère aujourd'hui pour lancer ba dédicace te. Vraiment napesi kaka bacondoléance na ngai na famille Gola, bacondoléance na ngai na bagaulois, bagauloise nyonso, bagladiateur. À retenir eza ke toza matanga, topesa bato. Toyebi ke nayebi ke bagaulois na minute oyo toza blessé, badétracteur ya Ferre Gola bakozwa sango oyo badéformer. Topesa bango crédit te mingimingi. Bolanda bayani kabwe, bamuka tombolo, bafiston frère, bagroupe le Gaulois kuna nde bokozwa bainformation sûre et réelle, parce que biso nde toyebi peut-être makambo mpo nde napemi boye nayebi makambo, mais nakoya te ke non, voilà, parce que naa na droit wana te, naza na kati ya famille te, mpo d'abord Guy Gola azalaki na famille. Donc oyo ezaka eza makambo ya famille ya bato. Yo mpe oyaki mapi Guy, ye moto amema yo. Ouais, nga ma moto akotisanga jet set ya Guy. Nga ma motu maki oyo ke alakisanga pa prise moto ya liboso ke ah, prise Yani Kabwe alobela ngo na internet, ah, ya solo ya moto ya liboso avant ma Ferre Gola atala nga ye moko ke non, voilà. Lelo mpe esali mpe ka Yani Kabwe, garçon de disque na dynastie volume 1 abimaki reconnaissance wana pa le padre. Non, na reconnaissait pas Guy. Soki lelo nga mpe mpo na nzembo oyo le padre abwakanga, eza nzembo oyo mpe ya emusa asala ye vocal okapi na nzembo wana nde Ferre abimisi, abwaka bajournaliste presque tout. Ya namoni mpe Ferre Gola dédicace yanga esala yenga bien, esalaka mpe bien, lakisi ke oui, voilà. Donc mais moto oyo mai ya liboso asimbaka na loboko amemaka na jet set ya Guy Digital oyo vraiment bamemaka ma na kati ya lopango ya presse. Ke non, voilà, présente nga pa prese, eza Guy Digital, orchestre bayebi ke masana eme alaya nga. Masana ye ma tokenda badélire ya baromela ya banini ya ke nayebi mpe ba an na ye mpe ba an na nga ke ya kokabana mpe ba 0 heure, ba 23 heures nataka nga baoki ozwela elara na banque. Nakema boye na carte na ye sero nga mpe nalala suki, nalala suki ya mibale oyo basuki na baokanga ya sheta. Nakema na banque, mutu momi ana atali nga bo, atali photo, atali nga bo, atali photo, ape nga la. Nakoma tokoma. Vraiment, c'était un frère, un frère vraiment de longue date, frère, un frère vraiment. À part na kozala mama musique, abundeli nga mpe trop, mpo moni balelo baorchestre monene nde tokendaka, ezala mpe bitumba. Nazwa mpe baproblème mpo omona du genre ke bayebisinga ke na tourne so baémission te, nalobela so mamba Ferre te, eyake motu mpe akotelanga mpe bambala ebele. Ezalaki Guy Digital, Guy Gola. Vraiment, nanga basouvenir ebele nanga bilamba na palin napesi mpe nanga lulu yolo aolandanga, aza aline na minute oyo. Guy akabelanga, tosala na émission, batindela 1000 $. Epa mpe nanga Claude Bike Bakono, l'homme de jugement na chaîne oyo naotravaille lelo, sei wana na chaîne wana efongwamaka te. Tosala émission, atindelaki 1000 balles à partir ya émission tosala wana. Eya kosala ke Guy abengaka na pala, akotisa na chambre, ayebisinga napona de ketch na de jean na de body. Napona mpe de ketch akafu, de jean na de body. Lelo kutu bor yango eza ya sumba eya na palais na ngai, nalata yango lelo. Me babiloko moko beyaka kola, culotte ekangami na kola ya original, ezalaka te kola mpar te, kola ekangama na kati na culotte, eza ma swag ya bien bo na body. Est ce que ketch mosusu akabelanga vie nanga, moto avoyage nango, donc vie nanga lulu yolo avoyage nango, azonga nango poto. Donc mpo monaka, c'était vraiment un frère na baoyama na palais, nakutana madame na ye, aolia na lie, tout ça là. Mais depuis abelaki, vraiment akomaki un peu éloigné, un peu éloigné na bato. Et puis voilà, po façon akondela ye wana, Guy beau garçon, moto alela kolata, moto alela stema, po Guy alingaka coin beba te. Moto atikelanga idéologie wana, donc akozala nzala mais coin beba te, donc nakotika piaka mais coin beba te. Guy Digital, donc omaya ya to apongisa basket, so idéologie ala na jet set, sese bato bayebi yango, yaka ye na échappé, batalaka bato na makolo moso boye na nini, yo moso basket no apousse bango, beto monoko yango okopa, eza wenge papa. Si si. Nayebi koyebi ke Guy Digital toujours propre. Propre. Alataka bilamba, bandal nayebi. Alata nika bilamba, surtout akomi pote de milatre. Et puis so oye na vocal, aoniata vocal. Si si. Okompa aza ma mutu moko boye. Tozalaki, eza concert ya le millionnaire, esalaki tobaya boye, touta soki wapi yango, tobaya boye, aya boye, aya retard boye, pa mona ma ya koyemba te. Siko prise alongola vocal na ye. Ah, vocal yango ezala na nzembo oyo ami na nzembo ya Trésor Candol, asala vocal nini na nzembo ya Trésor Candol, nani apesanga babeki, apesa chéri nanga, tambwisa bolingo ezotambola tengu, ata bamelisinga océan ya potopoto, nakoya monene te. Trésor Candol, nzembo wana, mon âme a tellement tout dit, mais je n'arrive, je n'arrive pas vocal jusqu'à réaliser trop de rêves pour toi, Ariana. Mais voilà, aujourd'hui, je me rends compte que je t'aime, un aveugle au milieu des sourds. Pour toi, Christelle Pirince, oh, Bosco Sakata, Yaka nanu, eh, Papi Dimbata, Yaka Tobina, la rumba chanter chair de poule, Yaka liesa mafu, ya kotela na bolingo. Ferre alongola alongola vocal wana. Sikoyo ayaki sikoyo retard, eyokuta deya le padre deya azalaki deya la pointe, le padre alongolango, afasha ya mal et moi le padre Matisse alongolango et tout. C'était vraiment un frère. Topasa ba bon moment, puis voilà, Nzambe ye mo ayebi motu moko to atika libanga. Arafat akufaki, ati bato tu babako mama na bango o nani, mais jour asalaka accident, peut-être ala ye moko. Si, si. Ye moko peut-être ayebi mpe makambo na ye, tu vois. Nalobi te ke Guy akufa ayebi makambo na ye. Liwa ya mutu na Kongo ezala na oka maloba bon ofaire aller o ye moko ofaire aller, bon, on sait pas. Mpo na ngai nayebi ke mutu mutu abendaka mutu aza monopole apema mutu ya Yaka Nzambe. Nzambe. Soki ngai Yaka nalingi Nzambe. nalia so Nzambe apermettre te. Esimba te. Merci beaucoup. Merci na bino tu bolandi biso na GKL Info News. Nabosani te babon anniversaire epai ya Tony Mpo, nabosani te ya machine Sebondo, tokomela wapi, babon anniversaire na yo kua. Nabosani te Serpent de Rail, nabosani te Modogo nef a match. Merci na bino nyonso bolandi biso. Check.